mbote bisika nyonso tozwami ngolu na nzambe ezala partage na biso. Vraiment tozokoba na mateya na biso tobandaki nango ta destine. Benga papa, benga mama, benga ndeko mwasi, ndeko mobali, elongo tokabola lisusu maloba nzambe. E soki nzambe asali yo ngolu ndeko nanga, kozanga te kokabola pe video oyo na bandeko mosusu. Soki po ozwi makasi, okoki pe kosabone na chaîne na biso YouTube Bruno Espace Nzeza. E kuna nzambe na nguya akozanga te kopambola yo. Vraiment shalom shalom. Tozokoba na mateya na biso tobandaki nango. Tokendaki na première vidéo oyo ezalaki ya introduction kofongola mateya na biso. Tokendaki na oyo ya mibale oyo tokendaki na kolobela première sous-thème na biso tobotamaka grand kasi tokomaka grand te, tokoluka pe te tokoma grand. Toyaki kolobela oyo ya misato nde yango tozokoba nango lisusu lelo soki nkolo akambi yo lisu bisika nyonso zo obongama. Yango nde ezali ton parcours. Deuxième sous-thème, ton parcours. Una tokolobela biloko mine na kati ya sous-thème moko. Eloko ya liboso tobandaki nango betape ebele nkolo alekisaka biso eza po abuka biso, eza po akokisa biso, eza po alekisa biso na moto. Eloko ya mibale motuna oyo mwana nzambe nyonso mingi na etamboli na biso na banzela na biso totunaka motuna oyo pona nini kaka nga. De yango tobandaki kofongola elongo. Shalom shalom. Tosambeli nzambe po tokota na mateya na biso. Seigneur merci oza malamu mingi. Soki tokutani suna bandeko bisika nyonso bazolanda biso tongo pokwa midi bisika nyonso bazali yawe paske olingaki e permettre isuna tango olobela su mitema milimo pe bomoi na biso po bongisa biso pona bokonzi na nyonso eza ya yo te totindiki mosika na kombo na Yesu Mati, na kombo na Yesu Masia. Tika reine pe gloire na yo kozinga pe kobomba biso kamba biso lisu na mateya ko. Au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Jésus. Olimbisi libota na nzambe, nzambe amona biso asala biso lisungulu olamu na ye tobika ye oyo aza malamu akamba biso. Mateya na biso eza ta destiny. Esika wape bongisama pona nga, esika wape bongisama pona yo, esika wape bongisama pona biso. To sokoba na mateya na biso ba passage na biso to bandaki nango eza Matthieu 13 24 ti n'entendez. En plus au bakisi 36 ti na 43. Yami bale Jérémie 29 verset 11. Deboye tokobaki kokende na ba video na biso misato yo tolobelaki. Mais pour la révision mokie na o tolobelaki la fois passée po tokota na mateya na biso. La fois passée tobandaki deuxième sous-thème ta destinée. Tolobaki ebele mais kuna tokendaki kolobela makambo mibale likambo liboso banzela oyo nzambe atambusaka biso kobota kokola banzela otolekela izana makambo ebele nzambe apermeta na bavi na biso izana makambo ebele biso moko pe na berere na bafoti toluka tomekaka totambolaka yango tozoloba parcours oyo eleka po tozobika lelo na oyo ya tanto ya lobi. Nzambe apermeta pe makambo mosusu na bomoi na biso po apesa biso fort asala toyeba ye lisusu asala topesa pena mitema na ye nzambe asala tososola eyano na biso butu na moi ekopesa mepai na ye paske ye nde akela biso abongisa biso mpona mokonzi. Na deuxième
point dans le même sous-thème, ton parcours, nzela na yo akoleke. Kuna tozolobela. Motuna oya, pourquoi seulement moi? Tolobela kiango, na bandenge ebele. Mais tokende kotali sete na motuna oyo, eyano ezali na Deutéronome 8. Verset 1 à 5. Mais totangaki elongo na bino de 2 à 3. Ola lobaki makambo mibale na Israël. Ya liboso, nazotala lolenge nini motema na yo ezobongisa. Liboso maloba nanga, est-ce okobatela yango potosa to te? Denge moko pe liboso anga na yo. Tango motuno eyaka na bavi na biso. Polo pe atalaka nga na yo. Lelo na biso, lobi na biso. Est-ce que eza poto batela maloba? Susu ba umeli tango molai. Patiki nzela nzala. Pona nini nga kobote umeli? Pona nini nga nzela mobembo? Pona nini nga klasi nanga? Pona nini nga commerce nanga? Pona nini nga musala nanga? Motema moto ebongisami te pona liloba. Malgré les étapes, tozoleka nango na parcours na biso. Shalom. Nzambe na nguya amona biso. Tokende koloba, soki okomona likambo yo mwana nzambe, okende luka banganga te. Parce que lingomba pe ya lelo etondi na banganga kisi. Etondi na bato ya lokuta. Etondi na bato bazolakisa batu biyano. Me bazolakisa te oya bongisa mapone yano ya likambo nyonso. Okoluke yano. Me oya bongisa mapone yano ya likambo nyonso. Alukaki yo yeba ye. Motema no ebongisama. Okososola te. Yango na ebandela mateya na biso tolobaki na ndenge tozokoba. Okososole ete mosusu akoki obungisa. Bokonzi ya likolo. Ndenge tondima liloba. Tosala malamu. Tobongisa mapona bokonzi. Mais na parcours netamboli na biso. Tolekisa kilobi. Peut-être toyebaki ete. Elelo tango toyambi liloba. Tokomi na etamboli ya kotambola na kenge. Soki tosali bokebi te, bokonzi oyo, lobiko oyo, tokobungisa. Yango ne bande tobandaki. Na Matthieu 13. Kona. Matiti ya malamu na matiti ya mabe. Tokoki pe kokoma ba méchant dans nos vies. Sans le savoir. Et na boye tokendaki lisusu kotali sete. Na 2 Corinthiens 12, 7 à 9. Même l'apôtre Paul. Oyo nzamba apesi mateya. Mabomba. Akomi ebela babuku. Koleka bantoma misusu. Azoloba. Na musalo nzamba apesa kinga. Atikaki ngai te nazala lolendo. Yango na nzoto na nga nazalaki na déformation. Nazalaki na infirmité. Comment sosoli ete likambo nde nzamba permetaki? Mais nzamba koko permettre te. Et pas moto oyo soka asambeli babeli bazobika. Asambeli même pona bakufi bazoseka. Amen. Nzamba amona yo. Motuna oyo apôtre Paul pa mituna ya. Na yango toko comprendre motuna oyo même Yesu Masia na Getsema atuna yango. Alobi papa longola kupo liboso na nga. E mokano na ngai te ya yo ekokisa. Pasi eleki makasi. Ndeko na nga lokola libota nzambe. Tozolobela ta destinée. Soki tososoli te destiné na biso ezalaka lola. Vraiment tokokende banzele ebele. Tokolanda bato ndenge na ndenge. Mais oyo aluki atangisa nga na yo. Oyo aluki asosolisa nga na yo tokolanda ye te. Bitema na biso ekobongisa mate. Yango moni église lelo Mangomba communauté chrétienne etondi na ba fanatique. Etondi na bato yo bazwi pe batite, bafandi pe bisika malamu. Me bazo sosola te oyo nzamba alingi pona bango, po mitema na bango eza ya kobongisa mate.
liboso ya liloba mpe basosoli te destine ya moto eza na se ya mokili oyo te eza nde lola. Shalom. Motuna oyo pourquoi moi? Pona nini ngai? Nzambe azotika biso mitema na biso ebomisa. En français balobi la disposition de ton cœur pour garder la parole. Yango tozomona bato liboso ya liloba bazosepelisa mosala ya Nzambe me liloba tozotika. Mateya tango nyonso tozotourne vers mbongo mpe lokumu me mokonzi oyo abikisaka tozokipe lisusu te. Soka soki tolandi ete lobiko eza te oyo abongisa mpona biso tokomona yango te. Shalom, shalom. Nzambe na nguya amona biso. Ya mibale azosala ete soki bilia ya mokili ekosala moto azala na sante kitoko, azala na makasi. Ndenge moko meme koleka ya bilia ya mokili azosala liloba mpona biso. Na mituna oyo tososola ete liloba nde bilia koleka bilia nyonso. Na tango apasi na liloba tozozwa kimia. Na tango akolela lokola aza liloba koya kopangisa biso pinjoli na biso. Tokoyeba kotanga maloba Nzambe. Tokoyeba kobondela mpona maloba. Bososoli ya solo ekoya likolo na biso. Mabongisi ya Nzambe ekozala banzela na biso. Mongongo ya Nzambe ekofungwa malikona. Tokoluka ba profeta te. Omoni makambo ndenge ezosala boye Satana nde azoya na bitumba. Il faut tomema ba profeta baya koloba. Bondoki, bonganga, kisi. Mpona koloka milimo ya bana na bato kaka amen, amen. Ta destinée eza lola. Oza wapi libota na Nzambe. Tozotala meme na Biblia. Abraham amituni. Sarah kobota na 90 ans. Genèse 17. Aseki meme maloba Nzambe azoloba na ye. Motuna oyo liboso ya Abraham. Pourquoi seulement biso? Motuna oyo liboso ya Zakari pe Elizabeth. Polo nazosalela yo motumbi mbeka. Aje pusani bana bazali te. Nzambe asali meme ye akoma baba. Parce que laka Nzambe mosali ya Nzambe mazondima lisusu te motuna oyo etungisi tango molai. Liboso na biso bana Nzambe motuna oyo ezalaka tango nyonso. Kanga motema koba na nzela oyo. Bilia liloba Nzambe kozala bilia mpona ye. Nzambe azobongisa nde motema na ye. Azobongisa nde bomoi na ye. Shalom, shalom. Tokoya ko comprendre la voix de Dieu ou bien comprendre ekofungwa maliko na yo. Mongongo na Nzambe oyo sosola ye malamu oyeba ye malamu ekofungwa maliko na yo. Mokolo moko tozosola na mama moko abeti lisolo alobi na yaki na likambo apasi na bandi otungisa Nzambe koloba mpona nini likambo ezoumela na vina. Alobi na kobondela na komoyoka meme posa na solola meme na bato. Alobi molimo ya Nzambe econvaincre nga naza na poso lukanga mpona yanola. Abi na luka Nzambe tango molai na komokanisa nga moko na mikosi te. Abi mokolo Nzambe yanolanga meme minga meme leta ya mboka mondele alobi makambo akokamwa esalameli yo. Abi na kumisa Nzambe na sosoli mongongo Nzambe akosala ozwa boyebi ya Nzambe. Moto te akomema yo. Nzambe oyo akela yo abongisa mpona yo lobiko. Yango tango nyonso tokabolaka maloba Nzambe ozokende na lingombo ozoyoka maloba. Isika nyonso koyoka maloba Nzambe kosukaka te na oui et amen. Sukaka na kokoma ozwaka tango yo pe ya kotanga pe kobona. Shalom. Mituna oyo likambo na yo ewumeli tango molai. Luka Nzambe oyo akela yo azane ya. Shalom, shalom. Toke mangengenge, toke ngomba, omoni bakosokolo na huile te. Ta destinée c'est entre le mains de l'État. Parcours na yo eza ndengeni. Yango toko comprendre la volonté de Dieu sera leur connaissance.
na ba oyo nyonso sima motuna oyo bazokutana na nzambe posa nzambe ekozala boyebi na bango. Et ensuite bakoyokaka mongongo ya nzambe lokola témoignage na pesi bino ya mama oyo alobi nayoki mongongo ya nzambe nga moko meme nazokota du esima mwa ntango mokolo nzambe asaleli ngai ya minene nasosoli ete nzambe nde alobaki na nga pa ya nolinga kobanda wana na banda une notre vie chrétienne ya koyoka mongongo ya nzambe mpe kososola posana. Shalom, shalom, shalom. Abanda vie chrétienne kala mais pour sosola mongongo ya nzambe esengelaki d'abord à comprendre le pourquoi etelemi liboso na nga nzambe nde alingi amema nga nayeba nayokaka mongongo na. Shalom, shalom. Akendaki te parce que nazalaki nsima mosala ya nzambe te. Dieu c'est la parole, c'est dans sa parole qu'il agit. Nzambe amona. Deuxième sous-thème na biso eza ton parcours. De lelo tozokota troisième partie nango. Il y a toujours des choses à revoir, à ajouter, à retrancher, à oublier et ou des accords, des secrets avec Dieu. Na parcours na biso eza na makambo il faut tobosana tolongola tobakisaka eza na makambo il faut totingama yango po yango ezokotisa biso na boyokani na boyebi na bososoli ya nzambe. Shalom. De awa elongo ndeko na nga tokotanga kamwa mingi nzambe pena pambola yo amona biso pasala biso bolamu na ye. Tobandi na passage ya liboso kaka na deuxième sous-thème na biso na troisième partie sokozo komoko komango partie C. Na parcours na yo ndenge ozotambola ndenge nazotambola sima na nga koyamba liloba nzambe na bomoi na biso lokola destine na biso eza lola oza na miso oza mayele oza na musala eza malamu nzela nzambe azolekisa yo mpo aprepare motema na yo aprepare bomoi na yo mpona bokonzi na ye. Sima pema préparation ezalaka susu te. Nde na boye tokokomprendre na parcours oyo toza na makambo il faut totala yango malamu à revoir. Eza na makambo il faut tolongola na vi na biso te oyo yango te ata nakoki te nakomosenga makasi na nzambe ya kolongola. Toza na makambo ya kobakisaka na bavi na biso toza na makambo ya kobosana nzoka soki bible elobi kobosana ezongaka susu te na nzela na ezongaka susu te na makanisi na nga ezongaka susu te na nzela na nga ya musala ya kozwila. Shalom, shalom. Ezongaka lisusu te na etamboli na nga toza pe na makambo oyo esengeli totinga mango mpona boyoka boyebi ya nzambe oyo kokoba. Amen. Et na boye totangi premier passage Exode 14 verset 13. Awa tobandi des choses à oublier. Simanango tokotanga Philippiens 3 7 à 8. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Exode 14 verset 13. Una tokomona isolo ya libota Israël. Nini nzambe azoloba na libota o. Bango yo batelemi liboso ya mer rouge. Situation impossible. Nani akokatisa libota o. Totangi na kombo na Yesu Masiya. Exode 14 verset 13. Moïse répondit au peuple, ne crains rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne le verrez plus jamais. Shalom, shalom. Côté Zolela. Elobi Moïse, tala ba Égyptien baza sima na biso. Mapinga ya falo,
bilomba bitumba bakoboma biso. Yawe Nzambe apese yano na Mose yebisa libota nanga. Babanga te, babatela kondima, batelema bisika baza, ebayebete kobanda lelo. Mapingo bazo mona sima na bango. Bamona ngo tango molai na Egypte, mais lelo esuki. Bazo bosa na yango na bomoi na bango. Po bakomona kango lisusu. Shalom, shalom. Na parcours na nga na yo, destiné na biso ezalola. Oui, osambela, eza mabete. Oui, otanga ka Biblia, eza mabete. Mais est-ce que sosola, esiko ebongisama pona yo ezalola? Misolo ekoki obikisa moto te. Tosomona meme na mangomba, parce qu'on pesa kadim, parce qu'on pesa offrande, nga mosala Nzambe na lala katolo na se, meme nga mosala Nzambe, nazo lukelonga Nzambe pona bika. Pona kota lola, soki lelo na tiko lukelonga Nzambe, lobi, baporte ya kufa, ekofonga mapona nga, kokabwana na Nzambe, ekoza liboso na nga. Ndeko na nga, totangaka maloba, tokososola, destiné na biso ezalola. Yango na mokili oyo, nyonso tokomona na mokili. Même le ministère, pasteur, apôtre, yango te, kombo te, titre te, koko bikisa mo, disposition motema. Motema moto eza wapi. Yango esalama, oyo nkolo aloba. Ekozala kaka te basala Nzambe, nde toleka, pona lobiko. Libota mobimba. Toutes les nations. Mokolo mukie, ekolo nyonso. Tokoleka. Oya kobika, babiki bavandi na nkolo. Oya moto. Pe bakoleka. Po bakende na moto. Shalom. Otokoba, na passage na biso, atotanga lisu passage à miba. Philippiens 3, 7 à 8. To sauter toke na 13 à 14. Nanda kokutanga de 7 à 14. Philippiens 3, 7 à 8. Mais ces choses qui étaient pour moi de gain, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même, je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et je regarde comme de la boue afin de gagner Christ. 13 à 14. Frère, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je sais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Shalom, shalom. Totangi passage moko. Yaboyoka nyakala. Totangi pe passage moko. Yaboyoka nyasi. Na Exode. Libota Israël. Bamona Égyptien. Bamona mapinga Égypte. Na ba démonstration na makasi nyonso. Na tango molai. Mais mokolo moko. Liboso a mer rouge. Kolo a isi bango. Bobanga te. Bobatela kondima pe kimia. Bokomona ka bango lisusu. Na etamboli na biso. Eza na makambo ya kobosa. Paske komona na lisusu te na bomoi na biso. Akangola biso na nguya masumu. Tango alobi be Egyptien bakomona bango lisusu te mapinga oyo. C'est parce que bango ba dominaki libota tango nyonso. Bango nde ba randraki libota esclave. Bango nde bazalaki wana kopesa bango misala pe kobeta fi. Mais mokolo yango eza mokolo asuka. Bazomona na nguya te. Israël. Bakota lisusu na liloba te. Likolo ya Israël. Kola lobi bokomona bango. Bokonzi na bango ekozala susu te likolo na bino.
nzela na bino ya désert bango bakolanda lisusu te. Apôtre Paul ntango aye kolobela biso alobi oyo ezalaki mpo na nga gain, oyo ezalaki mpo na nga mileki, oyo ezalaki mpo na nga nzela namonaki pete lobi ntango nayebaki te, bien ke nazalaki komema biblia kolobela kombo ya nzambe, me nzambe oyo nayebaki ye te, nakanisaki nazosalele me nasalelaki bato. Ntango nandimi Yesu Masiya mpona ganye Yesu oyo po azwa pene esika na bomoi na nga, liloba nde nde etambusanga oyo lobi ezalaki mpo na nga mileki, ezalaki mpo na nga likambo ya pete, nabwaki namoni yango lokola potopoto, nabosani yango mpo na Yesu Masiya. Shalom, shalom. Na 13-14 abakisi ndeko baliami tososolete nanu nasimbi te motole, kasi nazondima nzoka motole tokosimbaka yango kaka na place ya destination. Shalom, shalom. Bisiko ebongisama mpona biso oyo akokoma te, motole eza mpona ye te. Alobi nanu nasimbi yango te, nanu nakomi te mpona kende osimba yango. Kasi yeke mosala azosala alobi malamu, kasi nazosala makasi natambola na benge na bosolo nakima te lokola moto akosuka na nzela, me nakima natina ete nakende eloko ya motu ebongisami mpo na nga. Nazobosana oyo nyonso ezalaki mpo na nga lobi na nsima na nga, nazotala oyo eza liboso na nga. Eke oyo ezalaki na nsima nazokanisa yango lisusu te. Na nsima na ye ntango azoloba oyo ezalaki en arrière, azalaki moto alokumu, moto azozwa mikanda na bakonzi mpo akende oboma lingomba ya Yesu Masiya oyo bazotosa liloba nzambe. C'était un homme méchant, na azalaki na valeur liboso ya bakonzi. Ntango andimi liloba atiki lokumu oyo bato bapesaka, atiki makambo oyo ayebaki ezalaki pete. Des choses à oublier. Na parcours na yo bosana nini? Na parcours na nga na bosana nini? Peut-être lelo nzambe ya liboso na biso destiné eza lola. Il y a des choses na zelo tozotambola, des choses à oublier. Isaïe bosana mapinga ya falo mpona libela. Kola lobi bokomona bango lisu. Bokonzi na bango ekozala susu te likolo na bino. Ordre na bango bakopesaka yango lisu ata mokolo moko te. Shalom. Ndeko nanga, peut-être yo nanga tobongola mitema. Peut-être nga na yo tovandi na mangomba tango molai. Peut-être nga na yo tomibenga bana nzambe. Prophète, pasteur, apôtre, abenga biso ba frère, ba sœur, biso pe toyebi toza bana nzambe. Etika na yebisa ye. Na nzelo ya nzambe, za na makambo misusu ya kobosana. Bokonzi ezalaka konyokola nga na yo. Nguya masumu, elataka biteni na biso ya nzoto. Tango toyambi liloba, bazalaki liboso ya meme, oyo elakisi elembo ya libati. Libatisi ya kombo te, me libatisi oyo eza engagement. Mpona lobiko, pe mpona libela, kobengama mwana nzambe. Shalom. Bomoi na biso aka, iska mungu na zaka na bokonzi likolo na biso, akozala su na bokonzi ata mokolo moko. À cause de la parole, liloba solo toyambi na mitema. Apôtre Paul atalisi biso yango lisusu. Atalisi ete ntango azalaki nanu na liloba nzambe te. Banzelo ezalaki moni ezalaki solo. Nzoka ezalaki solo. Mokolo abongoli motema yambi liloba solo. Soki kindumba mpa na ye ezalaki eloko moko ya moke. Moyibi mpo na ye ezalaki eloko moko ya pete. Lokumu mpo na ye ezalaki eloko akokobomela yango bato. Mokolo wana alobi
na moni yango lokola potopoto lokola nazalaki na bosoto na bosania shalom na komomona yango pamba na parcours nanga destination na biso bisike ebongisama mpona biso eza lola kasi lobi toutaka wapi toutaka na Egypte. Eske mapinga ya falo bango te batambolaka na yo? Eske oyo ezalaka lobi mabe yango kaka ezokoba na vi na yo? Mwana nzambe azalaki escro aye nzela nzambe kaka 2 mois atiki escroquerie akovi mobimba escroquerie. Oza mwana nzambe te, destination na ye kozala lola te soki lelo ozwi décision. Shalom shalom. Mwana nzambe azalaka ndumba motekobo. Mwana nzambe azalaka mutu likambo saka ya mukie yatiaka kaka intere likolo ye na ngomba abengami frère responsable atikala kaka bongo te. Apôtre Paul alobi ezalaki mpona nga gain lobi na trajectoire na biso, il y a des choses à oublier. Ntango tozoloba à oublier ya kobosana ya kotika mpe ya kobengana na banzela na biso. Pourquoi? Parce que toyebi facilité nango, toyebi ndenge nyonso tokoki omanipule yango po eloko yango epesamela biso, po mbongo yango tozwa yango na pete. Kasi lokola na bongola motema nde ezopekisanga yango tolobi des choses na trajectoire na biso. Il y a des choses à oublier. Israël ebosanaki d'Égypte, bongo ya masumu nguya nango nyonso eza susu na bokonzi likolo na biso te. Nga na yo mpe ifo tobosana yango. Non, mosala nzambe mpona biso alobaka kaka toya na offrande na biso, toya na dimi na biso, ya atiaka tolo na se. Escroc, aventurier, akodétruire vi na yo, akodétruire vi na nga. Tobongisama mpona lola, destine eza mosala nzambe te, destine eza lola. Soki ye abunga mpona lola akufa ye moko, yo mpe soki olandi okokufa. Nzambe na nguya mona biso. Ndeko na nga, des choses à oublier. Même Bible ezotalisa biso oyo aye kati na Yesu akomi ekele mwa sika. Makambo akala eleki. Molimo ya Nzambe ezwi esika na moto ekomisi ye moto asika. Mpona makambo asika oyo ekosepelisa Nzambe. Des choses à oublier. Nini ezalaki pete mpona nga na yo ntango toyebaki na Nzambe? Lokuta, moyibi, kindumba, ekobo, lokoso ya mbongo, escroquerie, ta destinée. Nzambe abongisa biso mpona lola, abongisa yo mpona lola, abongisa nga mpona lola. Tovanda na ye longo lokola matiti ya malamu. Zwa mokano ya kokweyisa makambo oyo, kobosana yango, efase yango na nzela na yo. Quel que soit lolenge nango nyonso akotelema, il faut koboya mpe kobwaka yango mosika. Soki Joseph andima kotika poste na ye, elamba etikali na maboko ya mwasi ya Potifar, parce qu'ayebaki ce sont des choses à oublier. Est-ce que dans ta vie, il y a encore des choses à oublier? Parce que destiné na biso ezalo. C'est notre parcours tozo traverser lelo. Yango pe tozo traverser lo biso nkolo nano ayeti. Est-ce que tokokoba kaka na parcours abo ekopekisa biso lola? Poto lobaki na Mateya oyo kososola. Ato yolobi na yamba liloba. Soki tokombungisa liloba na bomoi na biso, tokolata matiti mabe. Uya Satana ekozonga na bavi na biso. Bokonzi ya lifelo oyo ebongisama mpona lola ekofungwama na banzela na biso tina mabota na biso. Shalom shalom. Nzambe amona biso. Ndeko na nga tokososole ete na deuxième sous-thème na biso, même liboto ekatisi mer rouge na mituna bango babosani d'Égypte, babosani bokonzi, babosani mapinga ya Egypte,
parce que baleki déjà na ngambu mosusu. Sima ye kulusu nkolo alongola biso na ngambu mosusu. Ameba biso na ngambu alobiko. Okonzi eza lisu na nguya te likona biso. Tika komitika na makambo ya kala ekozongisa yo na bokonzi pe ya kala na maboko ya Satana. Esengo na yo te po sambelaka na lingomba, esengo na yo te po oza na Bible, esengo na yo te po tanga basi minene, esengo na biso toyeba liloba nde ebikisa. Shalom. Parcours na biso luka kobongisa ndeko nanga. Toke na oyo ya mibale kaka na sous terme na biso ton parcours, sujet na biso eza ta destinée. Des choses à garder. Eloko ya liboso akobatela na bomo ya ngana yo, poto bengama banlingami, bandeko ya Yesu Masia, c'est la parole. Omoni ngana na boyoka ni malamu na mutu na Nzambe, yango Nzambe ayoka nganzela mbala moko. Ndeko nanga yo otangelaka Biblia wa. Soki Mose oyo azomata na ngomba, Nzambe ayebisi okokota te. Nzambe alobaki ne mema libota nanga. Tambusa bango. Nazomema bango na terre promise. Ayebisi okokota te. Ndeko nanga Dieu, c'est dans sa parole. Sosola ngambo. Tosomona lelo baso sala baza. Tosomona lelo boyokani ya bato. Tosomona me basanza ya mosusu ngamu tu na mosala ya Nzambe bolona na sala kai. Chemin wana moko ezo continuer na bato. Ndeko nanga, il y a des choses à garder dans notre parcours. La première des choses, c'est la parole de Dieu. Gardez jalousement la parole. Okobate la ngonde ngeni yolinga kotanga sango malamu. Place bongisa mapona yo po nge zalo. Siko soki tokotanga yango te. Tokobate la ngo. Denge motamo bembo abate la carte. Abate la boussole. Soki yango ezate tokoka suko tambola. Na kati ya liloba tozozo akondima. Na kati ya liloba nde tozozo molende la persévérance poto koba lisusu. Na kati ya liloba tozozo boyebi bososoli. E liloba nde Yesu Masia. Shalom. Batela liloba naza. Tokomona na ba passage ebele. Lokola na Apocalypse 22 verset 7. Na 1 Jean 2 verset 5. Nous banda na 1 Jean 2 verset 5. Bible lobi na bisobo. Totangi takombo na Yesu. Mais celui qui garde sa parole, l'amour de Dieu est véritablement parfait en lui. Par là, nous savons que nous sommes en lui. Shalom, shalom. Toyebaka te toza ya Nzambe, oto yosunga basala Nzambe. Oto sombi lupango, tosombi ndako, tosombi barido, tosombi boye topesi na église, tolobi biso pe toza parfait ya Nzambe. Te. Biblia ebandeli ya Genèse, tisuka ya Apocalypse, ezobandela likambo mbala mingi. Si nous gardons la parole, abwaki Israël pour abwaki lilo. Liloba yekati na bango babwaki. Ngana yo pe na nzelo tozotambo. Esike bongisama pona biso ezalola. Kasi soki tobwaki liloba, des choses à garder, la parole. Akobwaka biso. Shalom, shalom. Soki kaka tobate liloba, nde toza ya ye. Zambe amona yo. Tozokoba eza video na biso amine ta destinée. Esika oyo ebongiselama yo nanga eza lola. Oza wapi ibota na za. Apocalypse 22 verset 7. Bible lobi na biso. Et voici je viens bientôt. Et celui qui garde les paroles de la prophétie de ce livre. Kala nazoya kala mingi te. Nazana nzela nazoya. Esengo
na oyo akoyeba kobatela malobo elobami na mokanda ya Nzambe. Shalom. Oyo akoyeba kobatela malobo. Balobi te esengo na oyo ayebi opesa. Balobi te esengo na oyo ayebi osepelisa bato. Balobi te esengo na balolenge nyonso tokokoka. Parce que ozalaki ministre, parce que ozalaki frère, sœur en Christ, parce que ozalaki un homme riche, te balobi esengo na oyo ayebi obatela. Oyo azoya nde azolo. Esengo na oyo abatelaki lelo. Shalom. Oyo abateli liloba na Matthieu 13 bisika tobandaki babengi ye juste. Babengi ye bleu. Place na ye eza grenier. Kitunga ya kobombama, ya kopema. Shalom. Nzambe na nguya mona biso. Eloko ya mibale ya kobatela. Ekokozala ebele. Mais tozolobela kaka mibale. Ya mibale eza la liberté en Christ. Kolo tango abikisi biso. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Vérité c'est Christ. Tango tozoyamba liloba azokangola biso même na banzela mabota. Même bisika tozangaka bososoli azokangola azobikisa biso. Et tokoya kososola tango akangoli abikisi biso. Biso lokola libota na ye. Tokososola makambo ebele. Totangi ensemble Galates 5 13 à 14. Galates 5 13, tobandi na verset 1, sima totangi 13 à 14. Galates 5, tobandi verset 1, sima toke 13 à 14. Vraiment Nzambe apambola yo, yo zolanda biso. E bisika nyonso ozali, luka pe ko partager vidéo oyo na bandeko mosusu. Ta destinée. Toza na deuxième sous-thème na biso. Ton parcours, banzela oyo tozoleka. Galates 5, verset 1. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc fermes et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous les jougs de la servitude. Abongisa pona biso lolo. Mais tango apôtre Paul azolo bana liboso bandeko. Bandeko yo pe esika na bango eza lolo. Mais nini apôtre Paul azoyebisa bango? Bobengami pona kozala na bosomi. Liboso ya nkolo Yesu Masiya. Etango bozwi liberté oyo. Yango te ememi bino bozala na bokonzi likolo ya basusu. Yango ememi bino po oyo bobwakaki lobi. Yango te ezala banzela na bino ya lelo. Oyo nde eza ya kobatela. Olobi bozonga susu te koto bozalaki lobi. Shalom. Abakisi alobi ete totikala ya kokangama na liloba Nzambe. Natina ete soki tososoli yango te tokomizongisa na baboloko tozalaka lobi. Tokomikanga lisusu ya sika na boloko ya monguna. Shalom. Toke na 13 à 14. Frères, vous avez été appelés à la liberté. Bazo bandela yango na Galates 5. Bobengamaki pona kozala na bosomi. Seulement ne faites pas de cette liberté un prétexte de vivre selon la chair. Mais rendez-vous par la charité serviteurs des uns des autres. Car toute la loi est accomplie dans une seule parole, dans celle-ci, tu aimeras ton prochain comme toi-même. Shalom. Alobi balingami kati na nkolo. Bobengami pona kozala na bosomi. Kasi tango nkolo Yesu Masiya akangoli bino. Amimonisami na bavi na bino. Apesi badon, bagrâce, ministère. Atambusi bino bozwa bosolo. Oyo bamisusu na mbongo, na mayele. Bolimbisi bandeko. Bazwaki yango te. Boluka te kodondwa likolo ya basusu. Bobebisa te bosomi oyo. Emema bino te botambusa manamo suni. Molimo azwi esika kati na bino nde atambusa bino. Kasi boyeba kozala basali mpona basusu. Abakisi
pamba te meme mobeko oyo ekomamaki maloba epesamelaki Israele nyonso oyo evandaki kaka na mobeko moko ya monene linga moninga na yo lokola yo. Soki totangi na Matthieu 22 Nkolo Yesu Masiya alobi evandi na mibeko mibale. Apôtre Paul alobi bo a contredire la parole, mais il parle devant l'église. Bato oyo mobeko ya liboso pe ya monene ezwa deja esika na mitema na bango. Balinga Nzambe na makasi na bango nyonso, na mitema na bango mobimba, na mayele na bango nyonso. Shalom. De awa tososoli. Des choses à garder. Loba Nzambe pe ndenge arandra biso libre. Ndenge akangola biso. Oui, nkolo abikisanga ekomisanga escrote. Nkolo abikisanga ekomisanga sija lolendo te na kotambola na nzoto molimo akotikanga. Shalom. Na komizongisa na lokuto na boya kakala. Na komizongisa na kindumba na ekobo na moyibi. Parce que bato nyonso bando tosanga. Bato nyonso bakoloba tala mosala Nzambe ye aye. Bato bakongumama na kozwa lokumu ya Yesu Masiya ekokoma yanga. Alobi okozonga na bonzoto, okomikanga lisusu na boloko ya monguna. Monguna tango ayaka na bavi na biso, atalaka bisika faiblesse na biso eza. Yango Bible elobi, tango milio mabe bimi na nzoto ya moto, ekei bisika bikaoka. Mwa tango ezongaka koya kotala ndako oyo bango bazalaki lobi. Koluka bolembwa moto oyo. Porte nini efungwami na bomo ya moto oyo. Monguna azwaka nde bako. Shalom, shalom. Elo mangombe ekoma kaka balien, bademon. Mais vi na biso lokola bana Nzambe, lokola tobosa na destiné na biso eza lolo. Même tango tobomboli mitema sika. Na kokende na lole, banzembo ebele ezalaki bazotalisa biso, destiné na biso eza lolo. Mais lelo yango lisusu te. Ta destiné. Na marche na nga na yo, na parcours oyo, nini ozo garde. Kana anda ba souvenir ya makasi ya mosala Nzambe. Eza mabe te toza bato. Mais des choses à garder. C'est la parole. Et bosomi. Denga kangola. Eza eloko akobatela. Ozonga lisusu te na bomba sata. Shalom. Shalom. Dekonanga Nzambe na nguya. Amona biso. Toko baksa. Des choses à ajouter. À retrancher des secrets et des engagements. Dans ton parcours. Obosanate tolobeli des choses à oublier. Égyptiens, baza des choses à oublier devant les Israélites. Devant le peuple juif. Okolango kola lobi bokomo na bango lisu. Apôtre Paul a lobi des choses à oublier dans ma vie. Ezalaki bomo yo nazalaki nango ya mabe, ya masumu. Nazwaki yango lokola poto ata lobi ezalaki kofutanga komonisanga moto monene liboso ya bato nabwakaki yango mpo nabatela liloba Nzambe Yesu Masiya na bomoi na shalom. Ya mibale tolobi des choses à garder. D'abord la parole. Tango tozobatela liloba zwaka tango akotanga kale okobatela yango ndenge olinga akotanga te zwaka tango akotanga kale ekosala biso tobenga mapenda bana Nzambe asola lobi azoya totangi na Apocalypse 22 verset 7 lesengo na ba oyo bakobatela soki toyebi lolo eza ya biso toza bato esengo mais il faut tobatela ya mibale tobatela bosomi ndenge akangola biso kolandaka bato te kolandaka te oyo ezorenye mpo ezoningisa bato nyonso soki ya solo liloba ekutana na yo batela bosomi oyo. Quelle que soit flatterie, quelle que soit confiance, bato bakoki opesa yo, mais soki okwesi liloba, okwesi bosomi oyo, tokomizongisa lisu na bachaîne na mongo. Na parcours na biso, ce sont des choses à retenir et à revoir dans nous. Est-ce que naza, lisusu na banzela oyo, ou bien les choses à oublier, ezotambola nanga lisu elo. Soki babosanaki bango te bako accompagner bango na nzela nyonso me bakosuka na mer. Shalom.
na vie ya Paul bomoi oyo esuki na badécision ya Paul nsima koyamba Yesu Masiya il prend décision zwa décision ntango tozosukisa mateya na biso oyo nkolo asala biso ngolu samedi tozokoba na même deuxième sous-thème ton parcours kuna koloba des choses à ajouter à retrancher des secrets et des engagements na boye togumbi lisu bilongi na biso bisika nyonso kolanda biso oyebisa Nzambe atali lo yebisa ye mateya oyo esungi yo na nini parcours na biso eza nano molai meme na misusu tanto lobi mokolo asuka tanto poso tanto mwa oyo tokoya mokolo asuka Yesu aye toteliwa totelikambo moko songolo peme eza lisu te likolo na biso nzoka na bomo ya moto nyonso na oyo ya abongisa azomema biso tobongisa po tobomba bomengo na biso na lolo tobondeli eno Seigneur merci sepele omona biso sala biso subolamu mona ndeko mwasi ndeko mobali azolanda biso oyo nsima mateya oyo azwi décision oyo nsima ntango molai olobeli ye na bamateya na bomoi na ye na banzela ndenge na ndenge yawe lelo azwi décision kanisela ye bolu mpe bolamu no na bomoi mabota bafami oyo bazwi décision mona Nzambe gengisa mpe kamba mitema nyonso ayo te totindiki mosika na kombo na Yesu Masiya baporte nyonso ya monguna ebebisama epela moto na kombo na Yesu Masiya merci koba na biso lisusu pour ta gloire au nom de Jésus amen. Nzambe amona biso tokutani lisusu samedi mpona kokoba na mateya na biso ta destinée 5e vidéo. Shalom, shalom.